Un artiste faut ayeba ke devant média papa lutumba banda olemba koloba yango te alobi omona caméra oyo ekokitisa yo ekokomatisa yo il faut nayeba nini na koloba nini na kopresente ozomona une rumeur c'est une rumeur okay. na bandaki koyoka nalinga pakaloyi trop beaucoup de respect na ye mm -hmm. moi je pense qu'il avait tapé à côté c'est vrai nde balobaka amakaki ka occasion ya kose taire oh pakalowi a manqué occasion ya kose taire exact oh ya gautier mais na bandeli mamu nalobi mutu balobi ki azokengela mwana azodua te manqué l'occasion de se taire na sens nini eh. falaki na likambo wana se taire donc ozozonga mingi mingi na mopanzi ya fali maswaku yoka en eh. gros soki eh. ayaki ntango balobi no mauvais est ce que mauvais souvenir oyo vraiment ye ayebi eza kaka oyo babanda olobaki baokengela lobi combien de bato lelo bazobunda bajoue lokola pakaloyi ozo comprendre bazolinga bakoma lokola pakaloyi c'est-à-dire que sikoyo pakaloyi atikeli bango nini nde likambo na ngai yango wana c'est-à-dire que mpo na ngai fallait kaka se taire ah ole kuta asala émission na fallait kuta se taire na fallait va aneka kimia na parce que aya korépondre par rapport à question voilà fallaki vraiment ase taire na ye ozomona parce que lelo il faut balobela mosala ya pakaloyi sikoyo tout au long ya émission est ce que abeti lisolo ya film moko ya makasi asali mikolo ah ya gautier me ngai natuni ntina ya gautier obiki bala mama ebandi ondire ozaka yo mondo okotela fali maswaku e wana eza ba deuxième double deuxième face deuxième face na ye deuxième face na ye eh, cela veut dire que il a traité son vieux qui aza moto ya double face double face okay. c'est pas nous afundi vieux c'est pas nous biso te c'est pas nous biso to répéter makambo ya lobi okay. afundi vieux abia boyebaka ye te nga et puis ake mosika bino ayebi yo bien vieux nana makambo na ebele awa eh, na boyi tozikisa internet na boyi tozikisa internet elingi oloba nini makambo nini ye aza nango oyo boyoki wana eza double face deuxième, deuxième face ok ah, balobi na bino baza bahypocrite ah. nayebi yo bien ah. oza awa ah. ayebi ntango alobi nayebi makambo na ebele ezali yoka asali makambo malamu ya mabe ya mabe oyo kokoboma mpe libala oyo ekoboma mpe libala nayebi yo bien ah. soki na ye na yango eloba nini azokebisa vie na ye akeba deja vie keba mpo naza na matière ok vie keba mpo na na makambo na yo mais azozonga kaka alobi c'est son vieux baza famille ye mpe ye mpe nazongeli ye wana mpe deuxième face ye mpe ah azokosa bato ti oh masongo mpe eza deuxième ye mpe akosi biso deuxième face atumbi vie alobi na biso mamutu boyokani mama tosala lecture koya masango alobi ke yo boyokaki wana eza vrai mpo wana eza ba deuxième phase balarme de crocodile c'est un hypocrite arapele makambo sila misala alobaki c'est un abetata lokola pas joli ozo comprendre après kotumbatumba vieux azongi lisusu o te wana eza ba deuxième wana ba deuxième phase alobaki na ye bon retour au pays dimanche arépondre ye mpe merci mais lundi émission ebimi maswaku maswaku akosaka na pakaloyi bongo te CGTV, ba mama, CGTV, na ba papa. Michel Mayabo. CGTV, biso nyonso. CGTV, Afrika. CGTV, na Europa. Merci beaucoup na balandi nyonso tout ya Congo Gold TV. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez partout dans le monde. C'est bel et bien moi, votre humble servante Stella Swamana S. Sagaya. Autrement dit, Toto ya Tembe de la presse, eh, moto ako tchal bikolo, anima kwakala pandi na mbandi, c'est bel et bien moi, Stella Swamana S. Sagaya. Je dis un grand merci spécial à mon boss, l'homme le plus charismatique, papa Yadou. Walingaka na ye ba problème te papa Michel Mbayabo le boss et pourquoi pas dire un grand coucou spécial na famille Mbayabo mobimba bambote ebele na bino aujourd'hui un grand merci na ba vrai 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 na nga tout oyo balingaka Stella Swamana et pourquoi pas à toi darling la canon na pilipili ya zinguzi tende je te salue déjà depuis Congo central ba bon séjour na na Matadi darling love je dis un grand merci na bato tout balingaka Stella Swamana S Agaya je dis un grand merci na famille Mbaya Mbaya mobimba Eh, kobanda moto ya train na bango Jerry Kobetox tina moto asuka Darling Love la Kanona ba bon ba bonjour ba bonsoir na bino ça dépend heure bokozwa vidéo na ngai merci beaucoup na jolie copie derrière, derrière la caméra je dis un grand merci à vous na kobimisa nga mbenzolo oyo oh, wapi vraiment lelo naza na ye Gauthier business oyo tokomeka mpe kosolola na ye ba actualité oyo eza sur internet tolali tolamukaki tomonaki Sortie médiatique ya papa na biso nani komona ekiminga Pakalowi. Pakalowi asalaki sortie médiatique, abimisaki makambo oyo abimisaki à propos ya ndeko na ye Fally Maswaku. Mais tomoni ezwi mwa temps, Fally Maswaku azoloba te, Fally Maswaku azoloba te. Tokokota na chaîne na ye, video eza te. Mais lelo oyo Fally Maswaku alobi tintin, il faut aya korépondre bainternaute, bacomprendre qu'est-ce qui se passe entre ye na yaya na ye oyo azali Pakalowi. Mais sortie médiatique ya Fally Maswaku, ya Joli derrière la caméra, l'homme qui n'a jamais trompé sa femme. CGTV à la vitesse de la vie. Congo Gold TV à la vitesse de la vie. Fongolanga caméra, bamona ya Gauthier Business aussi, l'homme qui n'a jamais trompé sa femme, noko ya bato ya Riti Yuma depuis Afrique du Sud. Je te salue, bonjour. Ouais, Harit Yuma depuis l'Afrique du Sud, beaucoup beaucoup. Ah, nièce na nga wana, vraiment bisous à toi, donc porte-toi bien. Et puis napesi na otobengaka le visa du paradis. Visa du paradis. La magie la de magie de l'amour. L'amour. Glody Lokala Ngangu, métis noir, donc wana mpena donc la mère des enfants quoi. Napesi ye déjà bambote, napesi mbote na car leader ya bato ya Nalingaki nde obwakaka ye. Papito na Joko. Navandisi meso, bobakiselaki meso. Meso. Godé le choix ya Guy Umberto Kabisi, se boga waza bongo vivre na Belgique. Napesi mbote na Tokos original, tobakiselaka ye mwanza, elle s'appelle Yvette. Merci na invitation na mokolo mwa lelo. Merci beaucoup ya Gauthier. Tokota déjà. J'espère otalaki sortie médiatique ya Pakalowi oyo atendaki bapropos moko vraiment ya bien bien mingi te mpona Fally Maswaku. Babiso baoyo oyo tosalaki mpe baanalyse à propos na yango, tolobelaki yango mpe parce que ezalaki actualité oyo ekotaki na internet. Mais lelo tolali, tolamuki, tomoni Fally Maswaku enfin droit de réponse. Mpo na ngai nabengango droit de réponse. Nayebi te so otalaki yango. Onalandi mboka na biso ti, mboka na biso ti. Internet Eh, eza lokola eziki. moto, internet eziki, ezopanzana, ezozika, surtout na ngambu ya baartiste. Eloko esalanga mpasi na olemba koloba yango te lelo, mboka ya bamindondo ezokufaka. Omoni yalaka yala mfumu wa mbanza, vie na biso Masumu de Masumu Brende, de notre Brende. président, bandako babanda kala wi mosala ezokufa. Mosala ezokufa, tonomona kola g avia mesanani kaka kolobaloba. Mais ngai lelo nakomomona ke vie azalaki na raison. Tu t'imagines, obi ntango ezalaki ntango ya baCD, ntango ya bacassette, osentir mpena ke arme lourde abwaki, eyindi mboka, eyindi a balabala ebimi, omona mpena ke nani, Titi Kalutiti abwaki, a eyindi, a Moscovitch ebimi. C'est-à-dire que on parlait ya baœuvre ya baartiste, babimisi œuvre tel, babimisi œuvre tel, kingandi kutu na œuvre wana ajoue kitoko, tala makambo alobi, obiki ah, omona makambo alobi, esali bato plaisir, ozomona. Mais lelo on parle plus, balobela susu, tolobela susu œuvre ya baartiste te, tokomi kolobela plus badélire na bango. Elingi olobaki mosala ekufi po soki balobela susu œuvre na bino te, balobela susu ya sika oyo boye boye nango te. Elingi ba quelque part batendiri nga rigueur so ndeni te, mais mitu ya baartiste elembi. Oh, mitu ya baartiste elembi. Ye Gauthier, loba na obieko, mitu ya baartiste elembi. Artiste aza créateur ya baœuvre. Artiste aza créateur ya baévénement. Ozo comprendre, abimi abi ah, tala asala eloko boye, tala alobi boye, tala ndenge ajoue, tala film na ye wana. Bazolobela ye d'abord œuvre na ye et puis ye alandi nsima. Omoni aza collé na œuvre na ye. Tout comme artiste akoki kozala te, mais baœuvre ne ekocontinue koloba, ekocontinue koganga. Yango nalobi motu ya baartiste elembi parce qu'on ne parle plus de leurs œuvres. Donc bazopesa biso lisusu Les meilleurs na bango misala te. te, meilleur kutu te, mosala, mosala oyo biso tozelelaka bango, mosala oyo biso toyebeli bango, mosala oyo tosepelaka nango mpo na bango. C'est-à-dire que ntango batanga nkombo eza par rapport à baœuvre na yo. Mais tala lelo oyo ezo tokokende ba 2 ans, 3 ans, 5 ans même, tokoloba so na nake mwa mbango, ocomprendre ke bango baœuvre nini balobeli. Œuvre nini bolobeli? Elobi ya Gauthier Business, alobaka likambo trop ke théâtre ezokufa. Mami Ndondo mpe ya son âme abandaki koloba likambo oyo, yalaka yala mpe abandaki koloba likambo oyo, théâtre ezokende na kokufa. Mais lelo o sortie médiatique ya ndeko na yo Fally Maswako, obino nyonso bandaki kozela à propos ya makambo oyo Pakalowi alobaki. Lelo Fally Maswako aye alobi eza nango kutu likambo ya kokengela te. Soki alobi, aloba awa, internet ekozika. Mais eloko oyo azo reconnaître, c'est son vieux, le linge sale selon va famille. Pourquoi vie ayaki nango na internet? Quant à vous? Nde likambo yango wana. Omoni, omoni kala nayebiki nazali na mwana moke, nga na vraiment j'ai une bonne mémoire, hein? Naza bacomprendre, naza mona bajuju, les amis de Jekokis oyo ekambami na président Mon Makileke avec AG Belu Belu Akuna Matata Belu Vado. Napesi bino bambote. Ngai namona, c'est-à-dire que mémoire esala bien. Redi ya misi alobaki eloko moko boye, alobi eloko ya makasi na retenir na Peter Gabriel, alakisaka biso ndenge nini nako répondre bajournaliste, ndenge nini nako ko devant média, ndenge nakoki kose défendre. Evandanga na motu, ozomona, c'est-à-dire que un artiste faut ayeba ke devant média, papa Lutumba bando alemba koloba yango te, alobi omona caméra oyo ekokitisa yo, ekokomatisa ekomatisa yo. Yo. Il faut nayeba nini na koloba, nini na koprésente. Ozomona, une rumeur, c'est une rumeur. Na bandaki koyoka, nazoyoka bato asongisongi bazali, bato bapelisaka moto bazali. Est-ce que faut-il ose fier na rumeur? Ekomi vrai soki Maswaku ye moko alobelaki Pakaloyi boye, wana ekomi vrai. To mwasi ya Maswaku asilikeli Pakaloyi, ekomi vrai. Mais lorsque eza barumeur, l'homme de la rue, motu tel moto azoloba yango, bazomatisa yango, oyo nayoki yoki, non, c'est une rumeur oyo tokoloba, tokose fier nango te, tokoloba te ke ezali vrai. Avec nalinga Pakaloyi trop, beaucoup de respect na ye, moi je pense qu'il avait tapé à côté. C'est vrai nde balobaka amanquaki ka occasion ya kose taire. Oh, Pakalowi amanqué occasion ya kose taire? Exact. Oh, ya Gautier. Mais na bandeli mamu nalobi. Mutu balobiki azokengela mwana. Il a azodwa manqué te. l'occasion de se taire na sens nini? Falaki na likambo wana se taire. Donc yo ozozonga mingimingi na Donc, mopanzi ya Fally c'est-à-dire que, Maswaku. yoka, en gros, soki ayaki, ntango balobi no mauvais, est ce que mauvais souvenir oyo vraiment ye ayebi eza kaka oyo bando olobaki baokengela? Peut-être mpo na ye eza mauvais souvenir à vie na ye, ya Gautier. Est-ce que qu'on c'est se le vrai? dise, balobi ke eza mauvais souvenir, mais Siko Maswako alobi nini? Maswako alobi, ah, c'était pas ça la question. Batunaki ye makambo ya papa Charlie Vie de Loin, il fallait répondre nini oyo na Charlie Vie de Loin bawelaka, akoti dossier na ye pourquoi? C'est-à-dire quoi? Tala, tozomona tobeta lisolo ya Pakaloui, obiki Pakaloui, c'est un grand. Ok, Maswako il reconnaît ça, hein? Nga na mondo esalanga mpasi novana mpe na plate na kisino boye, naoloba likambo ya Pakaloui. C'est un grand na mondo oyo, bama baœuvre Pakaloui asali. Mais bagrand bango mo bakomi yango komikomisa. Nazoloba baœuvre ya Pakaloui, oyebi combien de personnes avandaka boye, aya na mosala ya comme artiste comédien mpo na Pakaloui? Oyebi combien de bato lelo bazobunda bajoue lokola Pakaloui? Ozo comprendre, bazolinga bakóma lokola Pakaloui. C'est-à-dire que sikoyo Pakaloui atikeli bango nini? Nde likambo na ngai yango wana. C'est-à-dire que mpo na ngai fallait ka se taire. Ah bon? Ole kuta asala émission, fallait kuta se taire na ye. Fala va neka kimia na parce qu'il y a ko répondre par rapport à la question. Voilà, fallaki vraiment à se taire na ye. Ozomona, parce que lelo il faut balobela mosala ya Pakaloui. Sikoyo tout au long de l'émission, est ce que abeti lisolo ya film moko ya makasi asali mikolo? Ah, ya Gautier. Me ngai natuni ntina. Ya Gautier, obiki bala mamu ebandi nzoko ozaka yo mondo okotela Fally Maswaku, eh. Nakoteli ye te. Koloba ndenge ozoloba déjà, ça prouve que ozozwa part ndeko na yo. Nini ne bandeko na bai na yo ke baartiste bazobeta lisusu lisala ya misolo ya misala na bango te. Yango siko ngai nazozela nini? Pendant l'émission ya Pakalowi, abeta misolo ya misala oyo asali pendant l'émission. Moni na mikolo nasali 5 film, tala ni film tel bootala, tala ni film tel bootala. Mikolo nakomi film to mikolo na esungaki ndeko moko akoma, omoni mosala yango wana. Tala makambo nalobaki mikolo oyo na kini, bana kini basimbi yango, ekomi lokola mwa nde baloba bacri to lisolo bana kini. C'est ça likambo na ngai yango wana. Ozo comprendre ke tokende na badélire, bamakambo baokengela nga, tout ça. Bon. Mais ya Gautier. Sikoyo eapporte nini? Eapporte nini na Pakaloui? Nde likambo yango wana, parce que bato baotala biso ba bazoba te, bato baotala biso ba bato ya mayele, balokola omi so oza na stade, hein? Joueur tout aza na pour tout azalaka meilleur que Messi. Même Messi, eza bato bana pour tout baleki Messi na kobeta balle. C'est que biso bato totalaka to bato batalaka nga mpo na jouaka mpe bato batalaka nga baza meilleur koleka biso. Sikoyo soki nasali mwa erreur, baloba nini na mokili? Okosala malamu 99, mais osali erreur moko, nyonso wana. Nyonso wana ebungi. Donc eza lokwa paka. Tala kaka, il a pris presque une heure ya émission, bato baretenir nini? Donc oyo bato baretenir, oyo bato batombolingi bake yango nde ya mabe. Sikoyo ya mabe wana ezipi nyonso ya malamu ye alobaki. Loba na nga, à part oyo toolobela, nini ya malamu? Nini bato basala baémission? Mais ya malamu Gauthier, bato bacommenter. Mais ya Gauthier, tomoni kaka Fali Maswako ayebisi biso, alobi nous, nous retournons toujours, nous revenons toujours na Sila Bisalu Bekam oyo alobaki l'hypocrisie déroule. C'est bon na monde ya théâtre, parce que ye na papa na ye paka. Yoka nga na retenir nini. Ah. Alobi ntango batuni abi, mais vieux kuta aleli, abi oh, wana Larme de crocodile. Wana balarme de crocodile. Abi scénario. Ake Ah. mosika, alobi wana eza ba deuxième, double, deuxième face. Deuxième face na ye. Deuxième face na ye. Cela veut dire qu'il a traité son vieux qui aza moto ya double face. Double face. C'est pas nous. Donc afundi vieux. C'est pas nous. Biso te. C'est pas nous. Biso torépéter makambo ya lobi. Afundi vieux, abi boyebaka ye te nga. Et puis ake mosika, abi nayebi yo bien, vieux, nana makambo na ebele awa. Na boyi tozikisa internet. Na boyi tozikisa internet, elingi oloba nini? Makambo nini ye aza nango? Et puis abakiseli oyo moko, alobi Pakalowi, il était déjà marié avant ya bala, marié depuis ya balika mikolo, mais bayebani bien. Bayebani. Soki alobi asimba Pakalowi, ata plafond ya ndako na okokolala yango te. Cela veut dire que et puis abakisi abi wana eza bahypocrisie, esila bisala to oloba ngo. Yango nalobi, cela veut dire que quoi? Soki olandi makambo motu alobi wana, bi wana eza bahypocrisie asali bino, pour dire que oyo boyokaki wana, c'est vrai. Abi eza faux, abi c'est fausse information. Alobi, mais landa siko to bato ya mayele te, nga na yo. Vas-y, vas-y. Oyo boyoki wana eza double face, deuxième face. Ah, balobi na bino baza bahypocrite. Nayebi yo bien, oza awa. Ayebi ntango alobi nayebi makambo ebele, ezali yoka, asali makambo malamu. Ya mabe. Ya mabe. Oyo kokoboma mpe libala. Oyo ekoboma mpe libala. Nayebi yo bien, soki na ye nango eloba nini? Azokebisa vieux na ye. Akeba déjà. Vieux, keba mpo naza na matière. Vieux, keba mpo na na makambo na yo. Mais azozonga kaka, alobi c'est son vieux, baza famille. Ye mpe nazongeli ye wana mpe deuxième face. Ye mpe azokosa bato ti. Oh, Masongo mpe eza deuxième face. Ye mpe akosi biso deuxième face, atumbi vieux, alobi na biso mamutu boyoka mama, tout ça lecture koya. Masango alobi ke oyo boyokaki wana eza vrai, po wana eza ba deuxième face, balarme de crocodile. C'est un hypocrite, arappeler makambo sila misala alobaki, c'est un hypocrite. Le roi pas joli. Ozo comprendre? Après kotumbatumba vieux, azongi lisusu o te, wana eza ba deuxième, wana ba deuxième face. Alobaki na ye bon retour au pays dimanche, arépondre ye mpe merci, mais lundi émission ebimi. Maswaku, Maswaku akosaka na Pakaloyi bongo te. Ah bon? Ayendi oblaki na Pakaloyi. Oh. Mpo na ngai. Okomi sino mpaka Pakaloyi, anzambe na ngai ya. Maswaku ayende kosaka oblaki na Pakaloyi. Oh. Il peut pas faire ça. Donc mama Maswaku alobi na émission eza koblage na Pakaloyi. Soki alingaka ye mingi, soki arespecta, il fallait même pas répondre. Alobi arépondre te, alobi omoni te ke na boyo oloba ngo mpo aza vieux na ngai. Aza vieux na yo. Sila Bisala alobaki hypocrite. Oh. Oyo bomonaki wana eza deuxième face na ye. Ya Fali Maswako. Ye mpe aloba ngo te. Abiki abi wana eza deuxième face ya Pakalowi. Siko alobi na biso nini? Aconfirme biso makambo oyoka. Tala, aza artiste, c'est-à-dire que towana problème ya baartiste. Ye ozobeta artiste, mais ye mpe alobi wana eza scénario Pakalowi asalaki, eza film, parce que ye ayebi Pakalowi bien et puis adémentir que avanda na ndako ya Pakalowi pendant 7 mois. Eza un mois et demi. Tozwa kaka ke eza rumeur. Oh. Lokola eza rumeur, ye ayeko kosala émission pourquoi? Poani aleki kapa aisha koko. Abe koéclaircir bato mpo bato baolinga balobake mwasi na aza mabe, or femme, mwasi na ye aza une femme douce lokola mwasi ya papa Joli. Mama, lokola eza rumeur, il y a pas de preuve, on peut tout dire. Nga na kovanda nie, nakoya koloba te, nakoya koloba te. Ye nde siko apelisi siko moto bien bien entre ye na vieux na ye Bakalowi. Siko mpasi na nge eza nini? Ole tobeta lisolo ya tala tableau wana, ezalaki tableau ya Pakalowi na Maswaku. Tala ndenge epesaki, tala ndenge film wana ekei, tala ndenge esimbi, mais tobeta masolo ya oh, oh, oh. C'est un peu compliqué. Moni papa chéri, bando aloba toujours: l'artiste vit de ses œuvres. Topesa bato ba œuvre oyo ekofaire vivre biso. Ya mibale, toyebaka soki na ye na plateau, nakeba nini nakoloba mpo ekose retourner contre ngai. Tosala attention. Merci beaucoup. Tosala attention kaka ndenge elobi ya Gautier Business abi, tosala attention parce que makambo mosusu tolobaka na plateau ekoki korevenir contre biso. Je dis un grand merci à mon boss le plus charismatique, papa Michel Mbayabo, le boss. Mais ya Gautier, apparemment c'est comme si biso mpe tolonga todiembelaka Maswaku, mais Pakalowi mpe alobai mwa makambo ebele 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 ebele. Pakalowi alakisi biso ke Maswaku aboyi na ye kozala parrain Maswaku, mais Maswaku na video alobi il était surpris ya komona Pakalowi aboyi ki parrain na video, mais ye na ye bazalaka bien, tandis que to makambo ebimaki ezalaki kaka 4 personnes. Ati koloba ke ye abetelaki yango bato ya théâtre, ezalaki kaka Fali Maswaku, mwasi na ye Pakalowi, mwasi ya Pakalowi, et puis deux pasteurs. Donc bango 4 plus deux pasteurs basali 6. Ozomona te ke entre les deux personnes, qui dit vrai? Eyaka mpasi, ezaka mpasi mpo tala soki na pasteur bakoteli makambo. Sikoyo soki ezali bango bacouple te, do eza deux pasteur wana. Or deux pasteur wana, bon, nayebi te, pasteur mosusu mpe aza na barelation na bacomédien banini. Mama, eza makambo tokomema yango na place publique te. Tokomema yango na tozo confondre tribunal na réseaux sociaux. Réseaux sociaux eza un outil, une arme de destruction. So tosali keba te, ye nde makambo mosusu omona ovandi mpena boye, ekufeli na motema. Nga na bapromi yo mpe na problème oyo mpena oke babeti yo mpena bo, nga mpe babetanga babor, mpe babetanga Babetaka. babor, omoni mpena ke okufeli kaka na motema. Nakeba mposo nakeba, makambo ekose retourner contre ka ole na nazwela yango 40 émission, 50 émission, ekufaka na moko wana. Nafandi na ngani, nga nafandi boye, moto aotumba ngai na émission, nayebi aotumba, aotumba nga, naza présent, omoni bagoti oyo. En pleine émission. En pleine émission. Aozela posa ele droit de réponse mpe bekan. Motu mpasi esabi, ah, yayebi kende esali bo 3 jours na ozwa o ngabi ya troisième jour yaka na otumbe mabe. Ntango nazongi na parler, na expliquer, mais nous vivons Magie ensemble de nous- l'amour. Eh, paradis de pa, visa de paradis. Nous vivons ensemble, nous mourons ensemble. Mère, tala tala tala, ah, papa tika monde na bino na boyi nanga baosalelo 45 émission. Abangi na ye likolo, baya otia ye mpe na miniature. Baya otia ye mpe na miniature, lokola eke bongo. Tika ye kaka. Tika ye kaka nango. Voilà une bonne femme. Abi pardon, naboyi, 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 pardon, opelisa moto mpo nayebi yo. Nafai nanga elala nango mpe kaka. Esili mpe kaka bongo, moto yango azeli droit de réponse. Azela droit de réponse. Sikoyo journaliste ayebi kaka ndenge esali bongo, akopelisa moto, akobenganga. Nayebi se te, mama muna, moto asala makambo na ye, ye alobi fo nga nazonga kaka oloba. Ye Gautier etaki moto ya maboki mokolo na théâtre, conseil nini okopesa Fali Maswaku avant tokepa Pakalowi? Bon, omoni problème yali bapekisaka moto alingi akende. Lokola sa ke déjà, mais oyo na kosengi kaka, bien kake mutuka batiaka bafrein, akotia frein, agare kaka, do asala so baémission mosusu. Abi agare na ye, azozela nde bayosala droit de réponse. Te, asala yango su te. Na artiste ya monene Pakalowi, omoni. Bongo biso tozozela mpena bimisa te ya Gautier. Te. Matière tozozela ya Gautier. Omoni na minute oyo mwa elamba ya soni elati monde ya baartiste, nazoloba no, mwa elamba ya soni elati monde ya baartiste. Tosala nano effort, tolongola yango. Ozomona ole tolobaka plus bo, tosala nano ba ndenge Cheko, ndeko na biso Cheko azobela, tofocalize nano ba effort na biso Mpona par rapport mpona traitement na ye. Traitement ya Cheko esala mpenza bien. Puis bandeko baolanda biso awa, hein, vraiment tosala effort, tosungana, tolanda na traitement ya Cheko. Mais mpo na nga, en tout cas, conseil ali ya Fali Maswaku, mon frère et mon ami, lokola so tie frein, gare no kaka. Ata Pakalo aye, ata kulutu aye, atumbi yo lisusu, yo korépondre su te. Et puis alobaki yo mwa bien, abi mwana moke so azosona na mokolo, ata mwana alobi nini, Mokolo azalaka na mokolo raison. Azalaka na raison. Yango omoniki agarde babande na ye, agarde mpe na bande, asimbi frein. Sikoyo te, il fallait lokola comprendre sagesse wana, aloba ata ngai nalobi, nani akondimela ngai? Nani akopesa ngai raison? Nani eloko Bon, oloba nani eloko te. aloba te, bakopesa kaka kulutu raison. Fallaki asetere kaka. Engo esale bien. Engo asale bien. Alingaka bima plus sage. Alingaka bima lisusu plus sage. Nous sommes arrivés vraiment précisément à la fin. Je suis avec Ya Gauthier Business, tozomeka mpe kodévelopper, parce que, mais s'il faut mpe opesa Pakalowi conseil, ya Gauthier, leki aye na makambo na théâtre, mais Pakalowi azo accuser bato ya théâtre, abi abandaki koyoka ngo deya na ba ccccc mpo bato ya théâtre, mais moto ya théâtre moko atikala kotuna yango te. Est ce que il fallait kovanda kaka na kiti ya do mpo abimisa makambo wana? Ye moko déjà confirmé biso ezalaki rumeur. Nani? Pakalowi anoka yango na cc. Abi ba ccc. Bato ye moko anoka yango déjà, ezalaki nango kaka rumeur. Ok, mais aye nango na internet. Donc eloko na kosenga na Paka Lowi, Paka, Paka ndenge ya mokolo, Paka, Paka Lowi, na kilinga lingi loba nini? Mokolo. Mais Paka, Paka sage, un homme sage. Donc bien alati déjà kombo moko boye, Paka Lowi, c'est-à-dire alati sagesse, alati couronnement moko boye ya moto ya mayele, moto ya bwanya. Donc prochainement, en tout cas, ezala batuni yo mauvais souvenir, so omoni ke soki obeti yango ekosala bien te, ezala même mpo na yo koloba nongo kaka te. Akeba, parce que journaliste, c'est quoi? Ngai nazotuba yo, obete. Obimisa biloko obomi. Obimisa biloko ebomi na okamula yo estomac mpo osanza. Soki osanzi, nga batalinga ti Adoyura avandi na ye ti apesi soki crème, soki nini yango bapesaka bato wana, ale esili yo okei. Crème wana eza ya envoûtement te? Te, eza nango envoûtement te, ayebi nde boulot na ye. Ah bon? Ayebi kosimba estomac ya motu mpo sanza. Po crème esalaka mwa Soki oso osanzi, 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 alobi na bi osanzi mwa trop, estomac etikali vide. Zwa mwa. Zwa mwa crème oyo ozongisa so. Merci beaucoup, Ya Gauthier Business. J'étais là avec Ya Gauthier Business. Merci pour la disposition ya temps na yo. Merci na batutu balenda Stella Somana Esagaya awa na Congo Gold TV. Merci na mon boss, merci na famille Mbaya Bomobimba na kolanda na bokebi. Je dis un grand merci na papa Joli Copie derrière la caméra, mon caméraman, monteur, réalisateur. Donc je vous dis un grand merci na komisanga Benzolo. Un grand merci à Elvis Yanfou Gola. Eh, bah déjà Héritier Watana, eh, nani Ferre Gola déjà libanda. Toyebi te soki akoloba nini, soki mpe abimi ye, soki mpe abimi te, toyebi te. Donc un grand merci na yo, merci à toi MK, ma copine chérie de moi, l'assistance, et merci à bato balingaka stress. Bana Gauthier, tokomi deya na suka. Moi, un mot na yo mpona passage ya émission et puis basalutation nano na bato tu baolanda yo. Oui, bacontinue kosoutenir biso, bacontinue kokoma, bacontinue kocommenter, surtout bacontinue kos'abonner, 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 kosalaka bien. Oyo mpe alingi abakisama kaka na molongo ya bato oyo balingaka l'homme babengaka nani, l'homme qui n'a jamais, jamais trompé sa femme. Et puis eza bongo mpena nakosaka ye te na mitunaka asalinga nini. Mpona kosa ye. Mpona asalinga. Mosa poto te, mokolo ezalaka ko foto. Je suis au plus 243 90 352 68 65, plus 243 90 350 68 65. Et puis napesi mbote, beaucoup de reconnaissance na Arme Lourde. Wana mpenza papa. Eza bareconnaissance na bato. Arme Lourde wana mpenza papa, napesi yo bambote esika ozali. Nazangisi mpe te Kalutiti Dadi. Kalutiti, tobengaka ye Dadi awa mpe awa ya bato ya ML Muswamba. Napesi bambote ebele. Encore une fois, merci mpe na yo. Merci beaucoup, ya Gauthier, na yo. Mbote na papa. Le boss le plus charismatique, Michel Bayabo. Ye nde papa. Boss. Ah, ye nde boss, eh? Papa nini? Ye munanga azala mobali, oza ndoki, ya Gauthier. Merci, tout commence bien, finit bien. Je dis un grand merci à abonné tout fidèle nanga, oya nanga vraiment tokenda na ebongo. Tout pouvons pas finir l'émission sans pourtant to to kende pena likolo makasi. Donc merci na batu tout bako like kaka bako koma. Ba like na bino nde to nango bezo. Bo like vidéo. Bo like vidéo, s'il vous plaît. Partagez la vidéo, likez, commentez et puis s'abonner. Et que ça la biso bien. Merci à vous, jolie copie derrière la caméra. Merci à mon boss le plus charismatique, Michel Mbayabo, le boss. Michel Mbayabo. Le boss. Le boss. Eh. Le boss. Moninga ya bato ya Sib Mutombo, leader ya pembe, motema ya Darling Love. La, eh, la Kanona. Eh. Papa na Darcy Misenga. Misenga. Ndoya mise misenga, motema ya kai kayembe, libulu ya diama. Mwana ya moke oyo, mwana ya moke asali bango nini? Nini? Merci. Ba âge Darling. Moi moke. Merci beaucoup. Je dis encore merci na batutu balingaka. Quant à moi et vous, on